pesa mbote na kombo na Yesu. Amen. Tozana mituna ya kotuna yo ya liboso oko pesa biso kombo na yo pe oyebisa biso soki obotama wapi. Kombo na mama Lukau Kemba Paulina na botama na Kongo Kinshasa na 1947. Le 12-12-47. Ah, le 12-12-47. Wana mois de décembre. Na mois de décembre, le 12-12-47. Ah, wana obotami na famille ya bana boni. Na botami na famille na pona biso papa na biso na basini bale. Tokolo baka basini sato. Biso tozalaki ba mama, ngai nazali mama ya mibale. OK. Tobotami 5 na mama na biso. D'accord. OK. Non, ça va, on a 5, tobotami 5. Donc tobotami 5 mibale, basi tozali misato. Ah, merci maman. Bon, siko ko webisa biso na oitel mosala na yo ya diakona banda ya ngo kino sikoyo. Oyo nyonso yo sala kati na ngo webisa biso na tango. Bon. Ngai tovandi na Kongo Kinshasa, tobalani pela papa. Tovandi tozaleka kosambela na biso, mais l'air tokoti na Angola na 96 esika bayaka oponanga kidiakona. OK. Na paroisse ya Palanga. OK. Na Luanda. Baponinga diacre. Le baponanga diacre na 96. Pour na carte na tika carte na 96. Le baponinga ki diacre na kansa ezalaka baponinga na kasana ba ezalaka na kasana ba avril. Après ba yeko bie kabiso na kanisa na nona na kasana ba 97 ba bie kabiso na ba 97. OK. Ba 97 so na bo sanité. Après nga na 2012 na salaka voyage pour na ya koto bana ba bengisinga koyana na salaka 3 mois pour na yaka na fin ya novembre ya 2012. Allez na vendia na décembre ya 2012, janvier, février na mars na zongi ya 2013 le na zongi mko tuzaka tutoke paroisse dimanche tena ke ko se présenter na pasteur pendant na yaki voyage na zongi to soli na pasteur na biso pasteur Masamba abisinga mama ndenge bino bozala kité biso auto pona ki ba diacre ya sika ou ba jeune pona ba kota ka déjà na musala mais bino nyonso bozala kité ba kombo na bino koyi ba kombo na bino koyi bozela ti le no benga bino susu ngabi problème te pona problème na ngeza la mingi na mutu soki nazali kotanga mutu esalaka pasi makasi yango mpe moni nasalaki voyage mpona nangi losalisa nzoto mais ezali problème te ezali mosala mpona lokola biso se babieka biso meme na pemi na nga mais nazalanga kaka na kati ya mosala eza problème te ti paster mpe alendisi biso ezalaka mwa ntamboka molai paster mbala aye kolendisa biso kati na église badiakani nyonso bapemisaki bango boza kaka na kati mpona se batia bino maboko bozala bino na kati ya misala ntango soki ekoki bamoni te fale okoki kozonga na yo ti tokontinue mbula wana nyonso na 2013 wana après le tokomi na 2014 kuna paster wana manda na ye esili batieli biso paster mosusu le batieli biso paster mosusu paster tozomona mpe fale na bagene bakoti malamu bato nyonso oyo bapemisaki bango bamikolo wana bazonga nga lokola nazalaki na problème ya tension komata na kokaki te nga nayebisi lere babengi na seli balobi te mama ifo tikala tozala makambo tokoyebisa bino balobi te paster abengi bino ifo kozonga lisusu tozalaki lisanga mpe na bamama honore na mama na biso oyo ayaka azongaka nga nalobi ngai mwai nazonga eza te mpona tension eza kotungisanga mingi ya komata na komata mpe soki nazotanga namonaka koto ya nsima esalaka nga mpasi makasi kosuka-suka moyena continue kotanga eza te sikoyo kidiakele eza te nakeleka mpona kinolesaka elamu mpona kidiakele fo sala misala oyo esengeli mpona kosala yango moni nazalaka na ngai ya kopema ntina ndenge na ye lisusu awa na poto mais mama fila aza kosenga ntango nyonso mama nga nayebi oza diacre mpona deja azwaka subso pa mama honorine to mama pauline aza diacre
lokola ba mama base bakoli bokoki pe kozwa ye mais nga nazali kaka na baduti nazotala pe ndenge lingomba ezokokendele mais mokolo mama fila te atelema kabola elamba etoshaki nga nalobi non nga nasali mosala oyo siko nano namona paster etaki na kabola elamba bamama mikolo bango nyonso baza maladi nzambe esunganga meme na bapasi na batension mais tika nzambe asunga tosala mosala ya nkolo yango omonile mama fila abengi nga mokolo yango kaka lere ndako nzambe esilabi mama ifo tikala na tikali le tokotaki biso nyonso na badiakre sikala bi mama antoka bosimbaka mosala nga mpe namonaki te tika kaka nasimba mosala mpo na se babieka ngai moyen na kosala susu eza te mpona mosala wana ezali te banda lebandeli ti osukisa nzambe asunga biso pesa biso basante kitoko meme na badifficulté mais tokosala kaka tokoboya te mpona eza mosala ya motu te eza mosala ya nkolo yango wana nasonga bongo mama sikoyo okoyebisa biso makambo oyo ya malamu yokutana na kati ya diakona mpe oyo ya mabe okutana na kati ya diakona bon mpona kosala na kidiakona ngai soki nakutana na makambo mabe seno ndenge biso tosali mpona na afrike ngai mpenza na ndenge tozalaki na kidiakona na biso na ndenge mosala etambolaka na ndenge ya biso ya afrike antuka nakutana likambo mabe te bongo oyo ya malamu yokutana na bon nyonso ezalaki tozalaki te botosi kaka tozalaki na contre ya bapaster te tozali mpe na contre ya badiakre mosusu te tozalaki lokola lisanga mpona kosala mosala ya nkolo soki batindi yo sala boye kosala kaka soki baponi yo sala boye kosala kaka meme kokoni kolala na bibembe meme kosala misala nio toza kosala kaka elongo nazalaki na badifficulté te to nazomona eloko ezosala fale apo non ezalaki te mpo na ngai ezalaki te. Ok, merci maman. Motuna ya suka tolini ni koki kopesa na badiakre to badiaconese oyo baliza kokota na diakona bon tolini akoko kopesa na badiakre oyo bazali bana baza kozwa bango sikoyo mpona bayebi nano makambo ebele te mais mosala ya kidiaconese mpona bino tokokoloba ndenge tozali na poto ezali différent monene na afrique mpona mosala ya diaconese soki na biso na ndenge ya afrique c'est-à-dire likambo ya butu eya moi soki bayebi yo ozali mama diakre na kati na selire na yo bayelo na kati ya butu bayelo na moi mosala na yo fo otelema okende soki mpe ebembe ezali na kati ya selire na yo baye kobenga bino to moto aza malade ata na butu yo olalaki bakoya kobenga yo ifo telema okende yango wana bano bazokota sikoyo efu bazala makasi ya liboso na kobondela na koyika mpiko mpona mosala mpe kotelema mpenza kati na mosala mpona kidiakre ezali te mpona ezali bino nde moto bozolanda paster na nsima paster aza te misala nyonso bino bokosala oyo paster azosala soki alobi te ngai naza te to na voyage to nake boye to naza na esika moko boye bino efu bosala yango avant kutu paster akoya kokoma deja bino badiakre si bokomaki na esika wana mosala kidiakre santement. Ok, merci maman, tu sepeli mingi tika ete nkolo azwa lokumu na mosala osalela ye banda na afrique oye awa na poto ozali kocontinue nango bote mpe na bino. Ok, okoki kolobela biso mwa moke lolenge ovali na mama kati na nzela ya misala na ye ya diakona. Naloba boye na mokuse mama aza diaconese banda kuna na mboka na Angola. Misala na ye asalaka misala malamu. D'abord moi-même nga moko napelisaka ye mpona courage aza nango mpona misala ya nzambe parce que arataka te azalaka toujours à temps mpona misala ya nzambe yango wana naza kopesa témoignage oyo na likambo asalaka mpona mosala ya biso na église
pale ezalaka te azaka kutu te toazanga mokolo moko boye toujours aza toujours présent na misala na ye témoignage kana kokoloba yango wana. Ok, merci papa tosepeli tika ete nzambe azwa lokumu na oyo nyonso osili koloba mpo na mama. Merci. Topesi lisusu mbote na bandeko nyonso bazali kolanda biso. Tokomi sikoyo epai ya mama na biso ya misatu oyo tozalaki na mama liboso toke na papa sikoyo tokomi na mama ya moto ya misatu tokotuna epe mituna pe ye akoyeba na koyandola biso lolenge akozwa mituna na ye. Mama mbote. Mbote papa. Topesa mbote na kombo na Yesu Kristo. Merci zema jaku. Amen. Bon, tolonga kotuna mituna toyeba na musala osali. Ya liboso okoko pesa biso kombo na yo pe oyebisa biso soki obotama wapi. Merci papa pour kotuna ngai. Ngai na botama na Kinshasa. Na date nini le 12/12/42. Nazalaki na libota ya papa Simon Pedro. Libota na biso tozali 12. Ngai nazali mwana ya mine. Nakati na libota. Mesikoyo tata asi akufa kala, mama pe asili kokufa. Tosika na baleki o batozala bango ya bomoi bazali ususu pe basili kokufa. Tozalaki na Kigoma 20 zone ya Balumbu. Tata na biso azalaki kosambela na Itaga. Azalaki diakre na Itaga. Nde tango biso tolandaki mu makambo ya papa. Azalaki komemisa na kati ya Lingomba, tozalaki kusambela muke tanto tozalaki bana muke. Ok. Bon, mutuna mibale mama. Okoki kolobela biso oyo etali musala na yo ya diaconesse. Merci papa. Musala ngai ya diaconesse nazwi yango na Ngiringiri. Tobandaki tango tozali na Itaga. Sima nango tokomi na Lisala. Na Lisala tozali koyekola tosikotambola kaka na musala kimondimi. Pe tango ingombe komaki ete ndamba bato bakende na Ngiringiri. Bakati biso bata Ngiringiri tozalaki na Kimbangu. Bakati biso wazo zetu longa na Kigoma tokomana na Kimbangu. Bakati biso na Kimbangu bata Kimbangu nyonso bakende na Ngiringiri. Biso pe tolongwe wana toke na Ngiringiri. Tango tokomi na Ngiringiri ezalaki nde tozalaki na église te. Kaka papa moko apesaki biso esika tozali kosala selile ezalaki wana. Tobandaki na selile biso na Ngiringiri. Tovani na selile te nzambe ayeko sunga biso toyeko koma paroisse. Lopango wana tata wana ya mondimi apesaka ngo na Lingomba. Komo na ye papa Zeka. Ya azalaki na ngambo na biso de église lopango azalaki lopango mibali. Moko oye moko azalaki na balibota na ye. Lopango na ya ngambo kuna ezalaki lopango musala ayeko pesa ngo na Lingomba. Abeli bandeko na ye baye basinye mikanda nyonso ke lopango banda lelo ezali ya Lingomba. Ngai na pesa yango na Lingomba ya biso ezali na ngambo. Pe bamsusu ezali musika. Banda tango wana mikande komaki na biso, makambiso komaki epai na biso. Ya tango tokoye kosala ndenge tokoye kokoka. Toza komeka kobunda kiselise te ekoma paroisse. Baye ko inaugure yango mpona te lelo bana lelo oyo komi paroisse. Pendako wana zaki ya misala babuki yango tobaki kosala maleme. Bana ya tango wana biso badiaka liboso baponaka na kati na Ngiringiri. Baye kopona biso toye kozwa musala wana bapamboli biso pasteur Nguta aye kopambola biso nde tokomaki badiaka na kati ya Ngiringiri wana. Tobandaki musala wana na pasteur na biso pe tobandaki na ya sika
abandaki pe ko ebandeli pe yango wana mpona paroisse kosala pasteur Mumwenga Lisongo tozalaki na ye mais ti na suka ye tozalaki na ye kaka kosambela wana toye kozwa mosala ya kidiakona bandi kosala baaktivité mpe ekomi ebele tokomi kozwa bamisala na kati na Lingomba ngai nakomaki omoni lege social ezali biso kotaka kobenga yango babola ngai nakomaki présidente ya babola apesi nga mosala wana tozali kosala yango ya malamu nzambe azali kosunga soki ntango ekoki ezali te kokoki kokabala biloko na babola kosali annonce na bato annonce soko ekeye bandi koya kotika biloko tozalaki na batata ebele na bamami ebele bazali kotika biloko pamate tozali kotambola epai na epai baye kotika biloko tovandi nango nsima yango so mokolo ekoki ali toye yango epai na ngai na groupe nange ezalaki tozalaki na présidente ngai azalaki vice nanga mpe azalaki secrétaire nanga mpe azalaki bango tozalaki kosala mosala na bango soko toye nango biloko so epai na ngai tokosukola nyonso soko tosukoli nyonso torepase nyonso nsima nango tokaboli ndambu ya bamikolo epai ya bamama epai ya bana mike mpe epai soki mokolo ekoki toke na prison liboso na baklasse ya bana na hôpital na mama ye toponi ya mike bana ba 2 ans 3 ans tokei tant tokokende groupe na biso kosangana wana tozalaki na komite na biso monene ezalaki mpe na capitale na banini balobaka tozalaki mpe na mamonta tozali kopesa lobi te oyo bacotisation na biso na bato na biso bato toza kati ya mosala ya social tozali kosala mosala wana ya social soki tosali yango esi na ntango ekoma bana mike tokei topesi na bana mike bokozala na biloko bokolamba tolambi biloko moko topesi annonce ke tokoya na pavillon boyi mais kuna na hôpital bayebi so tokei na pavillon wana liboso mateya so topesi bango mateya esili toyebi mpe na groupe na biso kozala mpe tozali mpe ebele nsima na yango soki esili ale na suka na yango tokomi kopesa bango mwa eloko moko na moto eloko moko na mwana eloko moko na mama na mwana tosilisi wana esili mokolo mosusu so tobongisi su mokolo mpe tokende na prison kuna nde mosala monene ezalaki mosala monene aki na prison mpo na nini ifo tokoyeba tokokende na bapave nini mosusu bakomaka te tokolamba biloko banzungu tokolamba biloko tokosala bakwanga tokati nyonso mapa sukali miliki nyonso titi na basase mpona kopesa yango bato président ezalaki ngai. Ok, merci maman. Omoni kosala mpenza misala ebele kuna ya suka kaka ya moke. Merci. Ntango mokolo mosusu oke na prison ma présidente ya femme famille ya atei makambo esili makambo ekomi sikoyo mpona kokabela biloko makambo epe biloko bato ebele molongo etonami kuna bato bazala kozwa biloko ya kolia bato bazala koya kozwa bilamba suka nango esili toli tobima tobandi koya tata moko aza kolanda biso soyebi tata oyo akolanda biso na ntina nini likambo nini eza koya aza koyaka epai na ngai abi mama ngai alingi kaka nasola na yo batutu bakoki kobanga esola na yo ndenge nini natelemi ntango natelemi alobi nanga papa mama eloko moko na kosenga yo kaka tikelanga bible na yo wana kasi bible yango esalaka mosala natuni mama présidente ya femme et famille natuni mama présidente tala sikoyo eloko tata oyo aza koluka epai na ngai ngai alobi bon nakoyebisa yo natuni ye abi mama moto lokola sengi yango mpo na yo tokosoka bible eza mingi topesa ye akamati bible na ngai apesi ye ntango napesi ye bazalaki mibale bango mibale bazwi bible yango bakei biso mpe tobimi na biso nabosani yango nabosana bible wana nayebi te nakabelaka bato basala na ye nazalaki na bible yanga mosusu na ndako nakomi kosala bible yanga mosusu wana tovanda toumeli mbala moko bamama batata wana mibale baye na église
babimi prison ba une église basi babimaki prison sima nango bayokani bandimi baye na église lokola bamonaki na kati ya bible nanga adresse ezali makambo ezali kombo makambo ezalaki kuna tokomi na église baye babi bakoluka pasteur bake balakisi nza pasteur bino na ye yango oza na besoin obiso tolingi tondime tolingi kolanda malongi na biso pamba te tosi totangi oyo ekoki mpo na biso siko bino bokokisela biso atuni bango bozwi bowuti wa ayebisi makambo ndenge ezalaka ya biso toye awa pamba te tozwaka bible ya mama moko apesaka biso kombo na ye intel tomoni na kati ezali ekomama na kati ya mokanda na ye na adresse na ye ya ndako na adresse na ye ya église bongo yango wana tolei tokende na ndako toleika directement na église pasela yambi bango asololi esili abiboya mokolo yinga tango baye esili baye babimisi bango boye batata oyo te toyebi bango te boye bango mama présidente ya femme et famille oyebi bango atuka na bosani mama présidente ya social oyebi batata nga atuka mpona koloba so namoni bino mingi na bosani tata wana moko ye moko alobi abi ngai nazalaki na prison boyaka epai na biso bopesaka biso biloko mateya bopesa biso biloko ya kolia bopesa biso bilamba me ntango bozala kobima ngai azalaki na posa ya bible naye kosenga yo opesinga bible oyo tozalaki kotanga yango tomoni te antuka mpo na biso mabe nyonso tozalaki kosala totika tolanda liloba na nzambe bongo tokoluka epai bamama oyo bazali mpo tokende kotika nani message epai na bango so bango bakoki kozwa biso batata yango bayeko batemai bango moko nani yango napesi kombo okomo ne boye bwabi ye telema na telemi president na bango biso mibale esili makambo nyonso basali yango esili bon tozwi bino awa mpona matongi batata yango bakotaka malongi wana babatisi bango mpe wana tokomaki lokola bandeko bisoko bino yotikelaki biso bible oyo te toyeba makambo na kati te mpo oyo ekobongola biso mitema totika oyo nyonso biso tozalaki kosala antuka totikaka yango nyonso na ntango wana bakomaka bana na nzambe tozalaki na bango tina suka tozalaka na kati na bango mpe tozalaki kotambola mpe kokende koluka bato babungi oyo babungi pesa mpe malongi na bana ezalaki mosala mingi tozalaki kosala mpe na suka na wana nakomaki présidente ya babola présidente ya baveve balingi kaka nga veve nga mpe nazala présidente na bango tosala mpe mosala malamu mpe mpona présidente baveve nde tina suka nango ntango nakomi kobimabima alisima mpe kotika mosala na ngai yango wana totambolaki na ntango ebele epai mosusu tokendeki na bapase kote ya bato basobeli biso mai na bapase na biso tata wana asobeli biso mai tokendeki mpona mwasi na ye atomboki bokoya ntango nangati na boyi lobanga na boyi akango me asobeli biso na bapase na biso tobimi mpona kosalaka na nzambe merci maman sikoyo wana ezali mosala osalaki en tant que présidente ya babola sikoyo okoyebisa biso mabe to malamu oyo okutani nango na mosala ya diakona na mosala ya diakona ezali malamu esika nyonso malamu ezali mabe ezangaka te na kati na mabe na biso ntango mosusu okozala yo oza na likambo mosusu ya kosala bato mosusu balobi te likambo wana ezali yango te ntango soko bozali na kati na kondima te bozali na kati na boyebi te bokosi problème na kati mais soki likambo wana ekomi na ntango tozalaki biso bamama mikolo soki likambo wana ekomi nasolola yango na moninga na ngai moninga ngai te tobenga ye tosolola na ye so tobenge tosololi na ye toyokani likambo esili nango soki toyokani te tokomisaka bakonzi so tokomisaka mpa na bango ekomi bango pase batala likambo yango ndenge ekoki kozala pamba te sito esika bamama na bamama tozalaki na makambo ebele mpenza ya komitungisa sino nzambe asungaki ezalaki koleka nyonso ya malamu merci bon tokomi na motuna na biso ya suka tosalela ngonga tolini nini okoki kopesa na baoyo balingi bakoma badiakonia sikoyo merci mpona kopesa nga motuna wana badiakonese sikoyo eloko tokoki kopesa toli mpona bango bayeba ya liboso koyeba secret ya badiakona likambo eza na kati na bino na kati na badiakona ekoki kobima libanda te
botosa passer na bino po parce que passer ezali liboso na bino bino boza nsima na ye so boza likambo na passer bovandi bosololi likambo yango bobongisi nde bazala na botosi ya koyeba kosolola na kati ya lingomba likambo oyo etali diakona mpe tozali na ntango nyonso so likambo ezali toluka mike mike tokosungaka oza kosunga oza na mwa kesi na bino kuna soki eloko monani badiakona akosala lingomba mpe soki abakisi ndambo oza kolanda bamakambo nyonso na mike mike nde likambo na biso ya minene ezalaki na mwa wana te bazala na secret makambo mingi ezala na kati ya diakona ekoki kobima libanda te. Ok, merci maman. Tu sepeli na bayana na ono sosi ko pesa biso. Mais to moni awa tozana bakoko, to ko benga bakoko po basenga ki ete olakisa ka bango banzembo ba ko yemba ilongo na yo. Bakoko na ngwa mikeli boso yo bango mibale. Boya. Azani azikasidi tonda mfumu adezulu tonda nzambi Bonjour, alors moi je m'appelle Adjani Peko. Je suis la petite fille de Maman Petronelle Mamboté, la fille de sa troisième fille du nom de Annie. Je veux témoigner un petit peu pour ma grand-mère, dans le sens où toute sa vie, ou presque, elle a toujours servi le Seigneur. Et c'est quelque chose qu'elle nous a également transmis, que ce soit à ses enfants, à ses petits-enfants et à ses arrière-petits-enfants. Et s'il y a une chose en particulier que je peux dire pour Mamie Mamboté, c'est l'humilité. C'est quelque chose qui peut vraiment ressortir en elle parce que c'est une dame, en tout cas de ce qu'il s'agit de l'humilité, elle est vraiment humble. Et puis, elle a toujours tendance à rassembler. Même lorsqu'il y a des problèmes, elle, c'est toujours dans le rassemblement. Donc, c'est vraiment ce que je peux dire pour elle. Et la chose, en tout cas, qu'elle nous laisse ou qu'elle nous laissera, le jour où Dieu va l'appeler, c'est la parole de Dieu. Voilà de ma part. Pour ma part, je m'appelle Onise Mabilama. Donc je suis la fille de son fils Jean-David, l'aîné. Je rejoins ma sœur concernant l'humilité de notre grand-mère. C'est une femme très humble. Mais ce que je retiens d'elle et ce qui m'impressionne surtout, c'est sa sagesse. C'est une femme d'une très grande sagesse et s'il y a bien quelque chose que j'espère, c'est un jour avoir autant de sagesse qu'elle possède. C'est une femme qui est dans le Seigneur depuis très très longtemps et sans cesse elle est toujours à donner des conseils par rapport à Dieu sur le fait de rester sur le chemin de Dieu. C'est vraiment une femme d'une grande sagesse, donc c'est ce que je pourrais dire à ce sujet. Topesi mbote na kombo na Yesu Kristo. Awa tozali epa ya mama na biso, mama diakonese Lungisa Mbongo, o biso tobengi ya mokolo. Na yango ya mokolo tokotuna ye ba question oye akoyanola biso kati na nzela ya mosala na yo oyo ya diakonese. Mama Lungisa, Papa, okoki kopesa biso kombo na yo malgré na sina lobi yango
komona yo pe esika oyo obotami. Mbongo Kemba Madelena. Nzambe na tondi yo na kumisi yo na makasi oyo sindi kopesa nga na sindi kosalela yo. Nzambe tika pe bato ya sima pe opesa bango makasi. Nasali na tondi yo na kumisi yo opesinga makasi tina tangu oyo na bandila ki na diza na za diza na za kolanda kaka tata wana anda kwa Nzambe metango na komi 14 na bandi kolanda malongi na ndenge bayaki kubatisa ngai o Nzambe tikate oswa dokumu na koti pe kolara ya ba mama tangu wana nano na balite ti na yembi 30 na yembaki sikoyo na 30 wana na yembaki bandeko ya basi na bapapa to yima katete mboka wana ngana tiandeko te ndeko bandeko kako bebato ya disanga na kati na Yesu yangwana te Nzambe tika te bino pe bato ya sika pe boyika piko talangai na matali na tiandeko te nini te mena kendaka matali dikolo ya Yesu toke kolongola matiti oyo sika bakundake ba missionnaire na po martial na matali ti toza kolandila kaka na kotilo le Angola na kotaki bayamba kinga makasi na banitika tozala na bolingo wana tozonga kasima te kati na Yesu zaligu boye mobateli soki Yesu te na mkolo ya lelo mbena zate zala pene na Yesu pe azala pene na yo. Amen. Soki oza pene na yete yepe akozala pene na yo te yangwana te toyika mpiko Nzambe apesaka makasi elangeza munene basali baza muke tika te bino basali bakosindi kopona mana Yesu bosali la ye tala biso ba oyo tokolelika kobena musala oyo na ye na Angola na kenda la tangu wana gere pendeza makasi babomenda kwa Nzambe ya misioni na dala tandu mebiso bato tokendaka kuteli misango tokoti tina lupitado peto memaka bilambe zate basavwe zate tolati saki bango topesaki basavo na bato kutu bazalaki kusambela na bamangomba mususu babimi alubi banda tokota kutu na lupitado tomona kelongia mutu te tomona keloko te wane za isengo te za isengo yangwana te tokangama na Yesu na yedi susu awa na poto naza kutika na sima te naza kokendeka kaliboso pote ya Yesu aza kopesa na makasi pona nini nasali la yete bongo ba papa ba mama bote aka lokolo na gauche te lokolo na droite te landa nzela mongo musoso azali te obeya Yesu olobela biso mabe pe malamu oyo okutana wakati na musala na ya diaconesse soki oza kolandela na ndenge ya mabe Yesu pe akopesa yo pe mabe mengai banda na kotela na bato na kutaka na kati na bangomba nyonso na kendaka bayambaka ngai ngape motema na ngai nyonso mobimba na mipesa kati na musala ya Yesu. Ok, merci maman. Sikoyo tolini ni okoki na kopesa na ba oyo balinga kota na musala oyo ya diaconesse bayika mpiko oza soda butu moi esika kako ekutiyo kende sala. Ok, merci maman. Wana
tokobenga ta mwana moko aya témoigner quand même na musala oyo sali po bango pe bazali pembeni na yo bazomona ndenge nini ozosala. OK, merci maman. Na pesi mbote na komona Yesu. Amen. Merci na ya. Ouais. Toye awe pa ya maman alobeli biso lolenge nini ya bandaki musala ne ya diaconesse. Yo ataki mwana toyeba lolenge nini yo zali komona mama na kati ya musala na ye. En tout cas, banda na botama na kota mama na bonzambe. Nazo reconnaître mama nanga donc abana ko sambela wana nga na botama ka na kutaka ya zo bondela. Abana ko sambela na église aye bana CBZ bana obenga mona braza. Azara diaconesse kuna azala na chorale na ba papa pasteur Luzolo na ibaka ya parti ya CBZ ya braza na biye la kuna. Vraiment abana musala bonzambe kala penza ya diaconesse oyo. Donc musala ya japonaise na braza. Na braza na biela na CBZ wanto benga CBZ na braza kuna. Bongo si kuna ndia ngope pa ba bia kaka yepe abanda kidia kina bandela ngokuna. OK. To Yesu na Angola akomi na Petrangol kolongane na Petrangol so en tout cas ça la kipenza mingi kuna kolongane kuna ayena na poto awa. OK. Awa pazo continuer kara osaila nzambe. Wana mama zo konne ko saela nzambe. Siko na kata ndaku est-ce que vous allez rappeler na mutu moka mona ke ngai na vous allez appeler kola mama to ndenge ni. En tout cas nga penza na landa ka mama nga mo pe na za musaila nzambe. Na za moko na église ya Pentecôte na papa ngina, papa na molimo na PCP mbote na kombo na Yesu na ninga mingi en tout cas papa na formanga vraiment. Bo na koma ko saela nzambe ngai pe na pona mona ki mama na nga sambelaka. Donc ngapi ona landaki ndakisa mama naza moko kuna kupa Tabita naza mukamila Tabita. Tabita ezali nini? Tabita donc ezali mama oyo abondisaki donc tango sola Tabita boye bien moti. Oui, azaki veuve mo akufelaki mobali. Tabita donc asalaki nzambe na ba bien fait na ye Tabita kufaki malamu kati lisusu pona misala na malamu. Donc biso toza moko tosala ba bibange kolatisa bango na église donc mam tosala yango wana. Donc na kati ya groupe Tabita bosoki pa na mibange baza na kati ya Lingomba. Kosunga. OK, merci pour na témoignage na yo. Na musala oyo mama za ko sala na musala oyo toza ko sala tikaite nzambe azala na bino bokoba katina musala na ye. OK, merci. Merci beaucoup nzambe azoloko. En tout cas pambula pebino na ndenge ko visiter biso na tongo oyo penza merci mingi nzambe azoloko. Papa mbote na kombo na Yesu. Mbote. Okoki kopesa biso kombo na yo pe koyebisa biso soki obotami wapi. Kombo na ngai Ntingi Makazu Michel. Na botami na Mbanza Yanga na Kibokolo wana. Donc mama botangai kombo na ye Nzumba Sophie, papa botangai kombo na ye Ntingi Pedro. Na botami na 1957. Tango tukomi na Kisasa wana tulitiko Manangola tukomi na Kisasa. Mobutu a programmé authenticité. Recours à l'authenticité. Voilà. Donc na bimisi kombo ya Makazu. Makazu wana ezali kombo ya tata moko na mboka bazali ko benga Kipaka. Kombo nezaki papa Makazu. Tellement kazalaki bon. Na lobi ke non tika na jwa kombo na ye. Mais na botama na kombo ya Ntingi Michel. Ntingi Michel. Après na bakisi Makazu pour la authenticité. OK. Ouais. OK, merci. Papa Michel. Oui. Okoki koyebisa biso na o etali musala na yo ya koyembela nkolo. Na bali koyemba na âge ya 3 ans. 3 ans. 3 ans. Nga na koyemba à partir ya 3 ans na bali koyemba. Na koyemba vaneno, luvaneno, vaneno. Vaneno, luvaneno, vaneno, vaneno, mikailo kwanzambi, vaneno, mitima mienu pe. Mais nazali ko joa solo. Ngai tango nazali ko joa solo,
wana ndako nzambe nyonso peza kopesa réponse. Merci. Kini tambulanga. Bon, na obandaki ko musala penza wapi tango lobi na âge à 3 ans mais obandaki yango wapi? Na bandi yango na kati ya mboka ya Mbanza Yanga. D'ailleurs lelo nazoloba no boye noko na ngaja kuna pona kosala ndako nzambe kuna na Mbanza Yanga. Alors na bandi ko yemba na noko wana noko ali ko vana kisasa soki aye kuna abali ko ye kusanga ibanzembo na Kintwali. Donc e bandeli ya ko yemba na ngai ebandaki na wana. Sikoyo tango to comme na période ya Noël to bandi ko bima ko beta bambunda to longa na Mbanza Yanga ti na mbwanga kuna. Alors na katikati wana toza kokutana na bato bazali ko yemba. Ngaso na yembi solo na ngai vane no bango pe bateli baza ko yemba na ye. Baza ko yemba na biso. Wana siko usali ba mbula boni kati na musala ko yemba. Banda depuis 3 ans donc nazo yemba ati lelo yo et puis tango to komi na kisasa to vanda ki na Kimbanseke. Na Kimbanseke ko le pa ya papa le ki ditila Pierre. Ye azalaki muyembi, azalaki ko yemba basse na chorale mixte ya Kimbanseke. Ngai tango na komi kuna na koti pe na chorale wana. J'étais un enfant période wana. Nazaki à peu près ba âge ya 10 ans, ba 12 ans, ba 13 ans. Wana na komi tango na bandi ko yemba kuna ba nommé ngai conducteur adjoint. Nazaki mwana moke. Mais nazaki kotambusa quand même chorale ya mixte ya Kimbanseke. Donc koyemba na ngai banande wana. OK, merci papa. Puis ba pesi ngai kombo ya vibration parce que nazaki koyemba alto. Tant on a ko vibrer wana ngai ba pesi ngai kombo ya vibration. Wana tombe nga siko papa vibration. Papa vibration donc eza kombo oyo ba pesi ngai na à partir ya liloba ya Nzambe. Tant on a zo yembela Nzambe na ngai ba tu mamoni vraiment que non. OK. Merci papa. Siko tolini ni ko pesa na bayembi o bazali ko kota na ba chorale siko. Bon, tolina ko pesa bango c'est que d'abord ceux qui ba koti na chorale eza pona ko yembela nkolo na bango. Kolo Yesu Masia. Amen. C'est lui. Moto to yembela ka biso nyonso. Donc bayaka na ba ide na bango ya bongo na bongo te parce que ba makanisi wana eza na kombo na Yesu te. Donc toli na kopesa bango yango wana. Soki toye ko yembela nkolo to ko yembela nkolo. To kotika ma bena biso makambo na biso ya gauche et droite toye pona ko yembela nkolo. Donc na kati ya groupe on na salaka awa na nani na ko la bonne nouvelle. Tozana oye bien que tu baka misonyo surtout mais toza kozanga voix ya alto siko tozo luka mutu po ya koyemba ka deuxième voix ya alto parce que sikoyo toza na mutu moko papa Dani ye mutu yemba ka alto zaka na alto zaka na choriste moko choriste mona na kati alto parce que frère Vata akinda na ye. OK, merci. Sikoyo motuna ya suka lolenge nini ozo komona ba chorale oyo eza na kati ya Lingomba oyo yeba ya France. Oui. Ba chorale wana eza bien. Ba chorale wana eza bien ba mama bazo yemba kitoko ba mixte kutu kuna na kolobelo ko mokote. Biso pe ba homme malgré ba faillite biso mike to yemba na biso bien. OK, merci papa to sepeli tikate kolo azwa lokumu kati na musala oyo banda ko salela banda na âge à 3 ans tango bazolakisa yo banzembo na kati ya mikunga ya Kintwadi kino sikoyo ozo continuer ko salela nkolo donc oza doyen na kati ya chorale la bonne nouvelle. Oui. Alors kolo azwa lokumu. Merci. Mboko milolo pona lokumu na Yesu. Papa Makazo tika nzamba kumisama. Alléluia.
bakomisama. Ça c'est Papa Makazo, Papa Michel. Gloire soit rendue à l'Éternel. Alléluia. Papa Michel, na kombo na Yesu. Tovanda, s'il vous plaît, tozwabisika tovanda, tozali na kati ya ndako na Nzambe. Avancez, s'il vous plaît. Tozwibisika tovanda, s'il vous plaît. Papa Michel, nous demandons à notre secrétaire de bien vouloir avancer au moment où nous allons lire la biographie de notre papa. Je m'appelle Tingi Makasu Michel, né le 29 décembre 1957. J'ai 4 enfants, donc 2 filles et 2 garçons. Après mon diplôme d'études secondaires, j'ai eu une bourse d'études en Tunisie en 1975, où j'ai pu faire administrateur du gouvernement national, administration des ENA en 1975 et 1990.
Et voici aujourd'hui consacré. Je remercie notre Seigneur pour tout. Papa Michel, si vous pouvez me regarder s'il vous plaît. Église évangélique baptiste de France, en sigle EEBF Yéba, région ecclésiastique de l'Essonne, centre évangélique de Juvisy, paroisse de Yéba, Paris. Le secrétariat général de Yéba, Angola, les pasteurs, les diacres, les fidèles de zone en Europe, amis et connaissances, famille, tous se joignent à moi par ma modeste voix pour vous féliciter, vous, Papa Michel, par votre comportement. Mes yeux ont vu, mes oreilles ont entendu et ma tête a réfléchi pour vous rendre ce jour heureux. Vous êtes un homme plein de vivacité. Votre joie de servir Dieu selon le don qu'il vous a donné, je vous voyez toujours arriver, parfois le premier, dans votre chorale, sous la pluie, sous la neige. Waouh! Votre humilité, votre façon de faire me donne de la joie aujourd'hui de vous distinguer parmi tant d'autres. Je vous donne alors ce diplôme pour valoir et servir ce que de droit. C'est là. Vous êtes un exemple à suivre. Voilà pourquoi, aujourd'hui, nous vous remettons ce diplôme d'honneur et de mérite. Je vous donne encore la parole de Dieu, afin que partout où vous serez, vous puissiez annoncer la bonne nouvelle. Telle est la vocation de votre chorale. C'est là. Papa Michel, notre Papa Michel, un homme sans histoire, un homme avec beaucoup de joie, nous voulons vous témoigner notre amour, nous en tant que responsables de cette église, et par le pouvoir qui m'a été conféré, ensemble, nous voulons te témoigner notre amour. Cette fleur est un symbole d'amour pour cette église dont vous avez choisi de servir Dieu. Que Dieu vous comble de ses bienfaits, de ses bénédictions, et soyez toujours le même, Papa Michel. Surtout ne changez pas. Papa Michel, un homme intègre qui adore chanter, diriger, rigoler. Vous êtes un exemple à suivre dans cette église. Que le Seigneur vous bénisse et qu'il vous rende sensible. Nous demandons à la sœur de bien vouloir avancer avec le gâteau. S'il vous plaît. Merci.
compromis. Merci beaucoup. Il va juste faire un petit geste et à la fin il va le... Nous arrivons au moment où notre papa va signer le livre d'honneur, car ces archives resteront dans les annales de l'Église évangélique baptiste de l'Angola en France. Nous insérons cette session de remise de diplômes d'honneur et de mérite aujourd'hui, le 4 décembre, le 4 octobre, je suis tellement pressée, le 4 octobre 2020, nous insérons cette session au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Je vous remercie. Rapidement, nous passons aux remises des cadeaux. Pour ceux qui ont des cadeaux, des enveloppes et tout, nous allons Tokosal et la tango, s'il vous plaît. Tengah foto kan? Jangan nak kat-kat. Zela, back up. Majuli.
ngai te. Kenapa ngamaka? Jelas. Alléluia. Et c'est moi salito et salité. Et c'est moi salito et salité. Tobete liye sur les sous milolo. Bande kanangai. Tikana yebisa dino likambo moko. Makambo oyo esale makana bamangomba te. Alléluia. Soki bomoni eloko ya boye. Ça veut dire que azali exemple oyo biso tokoko landa. Exemple malamu azali Yesu Masia. Mendenge na uti koloba na témoignage papa oyo beaucoup de fois tango mususu na ye na église na koya kokuta ye moko ba choriste nan ba comité na se ya malili. Papa Michel oza yo moko nazanga mako mama ata ba koya mibale na kozela bango kaka. Quelle patience. Alléluia. Amen. Et c'est un homme qui n'a jamais eu de problème. Bandana yana église oyo, ça me fait bientôt, nazo que peut-être na 5e année, mon côté na yoga,
Papa Michel azo kondongwana na Kingandi ou bien aya kondongwana na direction paroissiale ou bien na pasteur mokolo mokote. Ça veut dire que c'est possible. C'est possible. C'est un homme humilde. Humilité botala âge ya tata oyo ngana za pasteur na ye mais soki totali na ngambo mosusu na koki pe kozala tango mosusu na tiki bino bo compléter. Alléluia. Amen. Mais aza toujours na komikitisa. Aza toujours na komikitisa. Et bato ya boye bazali bato oyo ba facilita ka musala ya Nzambe e voa tumuka. Alléluia. Ezali bandakisa oyo biso tozala basi tozala ba jeune tozala mikolo ezali bandakisa oyo biso esengeli tozwa. Apesi eloko moko te ayebaki yango pete. Mais Nathalie nazokotala miso na ngai nazomona na bino bisika ba mama ba kosula diplôme tata oyo pe esengeli. Donc faudrait que ce papa aussi soit dans le lot parce qu'il le mérite. Papa Michel, vous le méritez, ce diplôme d'honneur et de mérite. Soyez bénis et continuez à servir votre Dieu avec beaucoup d'humilité, beaucoup de tolérance, de patience et surtout d'obéissance. Soyez bénis dans le nom de Jésus. Nzambe oyo abengaki nga na mosala oyo abatela bomoi na yo butu mpe moi. Amen. Tika Nzambe amomba yo. Que le Seigneur te bénisse. Tobengi Mama Lungisa elongo tokopesa na parole na Papa Michel et puis notre maman. Ok. Mama Lungisa azalaki na likambo ya koloba. Atindi yo loba. Ok. Ya mokolo. L'église Mbote lisusu. Mbote ya misato. Vivre importance oyo osali pona ngai. Ah Seigneur Jésus, sois loué mon fils. Sois loué mon protecteur. Sois loué mon rédempteur. Qu'il soit ainsi au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Lingoma mbote na biso. Mbote lisusu. Oya misato. Totondi kolo Nzambe azali malamu. Na tango yo soki bomoni biso ba mama ngai na bimili boso na bino pona kozongisa lisusu matondi. Pote dimanche passé tolinga kozongisa matondi mais tomoni lokola Papa Michel akoyaki na ndenge ya musala tokoki kozongisa matondi te kati na biso oyo tozalaki biso mine totika liso papa elongo na lisanga na papa yango na tozelaki lokola mokolo ya lelo esalami yango biso tokozongisa matondi na oyo nyonso kosaleli biso kobanda surtout na mama pasteur na biso tovandi na Kongo Kinshasa toyo kofanda na Angola mais likambo oyo mama pasteur asali biso ezali mbala liboso awa na poto totikali komona ngo te ba mikolo peta baza ngana za na bokilo na ngasa komi azokokende na banonanta abandiki diakene na Kisasa aye na Angola tisikoyo na tomona systeme oyo oyo mama pasteur fila asali
bon ozomona muntu na misala na ye na makanisi na ye na ndenge aza kotambola azali kotala liboso azwi makanisi wana koti na lingomba epuye lisusu mpona kosala seremoni oyo basali biso badiakre ya mikolo elongo na papa bazwi susu badiakre babieki biso badiakre dimanche wana elekaki nyonso wana ezali misala oyo muntu azali kosala pe azali kotalisa misala na ye mpona ekende liboso ezali mpona lokumu na ye te kasi ezali mpona lokumu ya nzambe na biso yango wana tozali kozongisa matondi na oyo nyonso bosaleli biso soki bopesaki nzela te na mama fila alingaki mpe kosala yango te kasi bopesi ye nzela yango asalaki yango tika nzambe azwa lokumu nkembo masanjoli epai na ye na oyo nyonso Pona Liloba Yasuka, pour notre papa Michel, cette tenue vous est attribuée comme souvenir pour vos enfants, vos petits-enfants et arrière-petits-enfants. Ezali yayo, kotika la pona yo, pour la souvenir, pona bana na yo, bakoko na yo, pona bakoko ya bakoko na yo, que en guise ya témoignage na ngai, ya misala na nga na salaki na lingomba, Otala elamba oyo yango etika la souvenir. Amen. Que le Seigneur soit glorifié.